eva mwana nanga aobuki ya ngai kila na bakitani babino lonani mpo bolia na motoki nde bozwi lifuta po vivre olukaka débrouillez-vous pour vivre article 15 mama débrouillez-vous pour vivre sala lokola e ba west africain mama sala lokola e bampotolokeshi e mame so nateka mwa londunda mwa kopo ya masanga naloka mpona vivre article 15 mama débrouillez-vous pour vivre. Voilà, mbote na bino na pesi bino mbote ya mingi. Na ye maintenant cette fois-ci ko beta masolo ya politique et peso pela moto makasi. Nde na ye siko ko beta masolo ya politique pour que to yeba ndenge ni esengi to sala. Monde ezali ko pela moto. Afrique pe ezali ko pela moto. Biso ba congolais esengeli pe to comprendre pe to lamuka. Ba o balandelaka ba faire de l'état mingi balandelaka pe ba actualité politique ndenge ni zo kende na monde. Récemment mikolo yuti ko leka Chine baza ko ndongwana makasi na États-Unis. Ballon moko boye, ballon chinois et kenaki ko evola ki na espace aérien ya États-Unis. Ballon chinois wana ba américain balobi ezali ballon espion, ba chinois balobi ezali ballon météorologique pour que batala ndeni météorologique na ba ndeni ezali kokini. Mais les américains ba akise Chine que ezali ballon espion pour ko faire ko collecter ba information na niveau ya États-Unis pour na okenango na niveau ya Chine. Ballon selon ba américain, ballon espion na ezali basé eza toujours na espace aérien ya États-Unis précisément côté ba munitions ba armement nucléaire ya États-Unis ezali. Ballon chinois wana selon ba américain ils ont collecté ba information na États-Unis et que nanango na Chine. Mais ba chinois lobi ezali ballon espionné mais ezali ballon pour na ko vérifier ba situation météorologique ya monde ndeni ezali kokende. Ba américain ba lobi non comme bango ba kwa que bango bazane grande puissance ba eko décider ya ko abattre ballon wana. Les Américains ils sont organisés batindi chasseur moko chasseur moko mati na avion a keiko exploser ballon wana ballon espion wana selon ba américain ba exploser ballon wana ba chinois pe ba décider ba lobi non comme États-Unis a sali ndengwana yebaka ke na espace aérien na biso na espace naval na biso. Et là, on y a États-Unis et qu'on circuler ou encore qu'on voler ou encore qu'on passer dans l'espace d'Abisoté. Ouane Ezali rappelle Nazali Kopé Sabino ba Congolais. Voilà comment le monde Ezali Kokendi. En même temps, guerre Russie-Ukraine. Jusqu'à présent, on a presque une année à guerre ouana et ici la raté. Ba occidentaux, autant. Bazali ko renforcer Ukraine na bachar Léopard et zoyaka toujours vers Ukraine. Ba opesa bango ba munitions, ba opesa bango presque tout et c'est ba pesa bango pour que ba bundisa toujours Russie. Au lieu bango ba lukaba ko asseoir makambu ba mema bango na négociation autant Union européenne ba occidentaux bazar s'organiser toujours pour na kotinda ba munitions kotinda ba engin de guerre vers Ukraine pour na kobundisa toujours Russie. Sans oublier que Russie azali grande puissance. Russie a cette terre tant au but au fur et à mesure boza ko envoyer ba engin vers Ukraine. Cela vous dit boza toujours ko s'amplifier, boza ko amplifier toujours guerre wana. Voilà comment un politique ou encore un monde des Aïkokindi. Pour vous rappeler encore, monde entier, William Branham dans la brochure clair a expliqué très bien les rois du Nord, comment ils ont renversé les États-Unis. Les rois du Nord, c'est la Russie. Comment ils ont renversé les États-Unis. Actuellement dans le monde, ça risque maintenant que
guerre mondiale s'est créée. Si une guerre mondiale est recréée, mais et là, moi, ma bé et ça ma makasi. Wana ezali d'abord prophétique par rapport à message à William Branham. Bo luka brochure wana bo mona ngo ezali presque partout. Titre na ngo na bosali me egoya. Bo luka ngo bo komona ngo comment William Branham ndenge ni na loba par rapport à les rois du Nord, comment ni ba ko renverser États-Unis. Tout ce qui se passe là, maintenant biso on a Congo, tout ça toujours na ba distraction. Olé to so bana ko s'organiser. Tout ça toujours dans la distraction. Ce que vous devez comprendre très bien. Ce qui est aux États-Unis et déjà très bien que ça va créer beaucoup de problèmes. Surtout en Afrique et dans le monde. Banguna o balinga Congo te ba profiter na moment wana. Surtout Rwanda. A profiter na moment wana pour na roboto la biso Goma. Pour que Babylone wana eyate à la longue na ndenge rythme même ndenge monde déjà okende. Toko na makambwana pour que makambwana ezala te esengeli na biso ba peuple congolais tozala uni tango ekoki to telema po na mboka tango ekoki to bundela mboka na biso tozala éveillé tozala uni to bundela Congo to bundela mboka na biso c'est vraiment important to tika d'abord ba divergence na biso na linga mutu x te na linga mutu y te c'est yong to sala mutu wana Nzambe mo kutasala biso alinga biso na bato ba yibaka na bato ba yibaka te nzamba alinga biso no surtout et bon yo individu olo ba ke nga alinga muto na te oh mais c'est quoi ça yo za congolais nga za congolais siko olinga nga te na sala yo nini totika makambo wana c'est le moment que nous devons nous se mettre ensemble unis comme un seul homme pour que to bundisa banguna nyoso to bazali ko telemela mboka na biso peuple congolais tango ekoki to telema po na mboka tango ekoki to bundela ekolo na biso président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo c'est notre frère à nous je répète ça na mabe na ye na malamu na ye azali ndeko na biso na otela bino extrême moko ya vidéo par rapport ya ba force régionale o bayaki na Goma commandé ni président de la République Azako benda matoi na général o azaki na force régionale wana. Pour na koyebisa bango que vous devez vous se collaborer avec nous et la population pour que to bengana banguna wana boyaki pona ko sunga biso. Boyaki ti encore pona ko nuire biso. Là c'est le président de la République qui parle na général wana o azaki na kati ya force régionale wana. Là c'est le président de la République. Cela veut dire quoi? Soutenons notre président. C'est notre président à nous. To soutenir yé, c'est important. Na lire au mot que zali ko kende ou encore monde zali ko kende pour na sala bino rappel ya makambo ele kana monde. Na lire au monde zali ko kende si to se mettre ensemble té. Ce qui to zali unité. Là je vous dis clair, mote kopela, to za diviser. Pour que tous à la divisité, nous devons nous se mettre ensemble. Tous soutenir Mokonzi Mboka. Ce qui peuple congolais azali uni. Ata monguna ye na gauche à droite, a olonga bisote. A olonga bisote. Tango ekoki to telema pona mboka, slogan na biso yango wana. Tango ekoki to telema pona ekolo. Soki yo obundeli mboka te nana obundela mboka pona yo aozala te tozobota bana tokotika bana na biso na mboka o ezali infiltré non c'est le moment que nous devons nous se battre pour que mboka na biso ezala dirigé par des Congolais non pas par ba étrangers ba nilotique o bazwa ko déranger mboka na biso sinon te soki to bundisi banguna te na mikolo oyo koya tokozala ba esclave yango pe de tozali komona ngo malemba tout ce que nous faisons ici moi et toi avancer bien exactement pourquoi tozali infiltrer dans tous les coins Passion. C'est très dommage que la population s'entraîne. Vous êtes venus pour nous aider, vous n'êtes pas venus pour avoir des problèmes. Donc soyez vraiment attentifs à ça.
Soyez attentifs à ça. Posez, répondez aux questions que la population, communiquez avec la population. eva mwana nanga aobuki ya ngai kila na bakitani babino lonani mpo bolia na motoki nde bozwi lifuta po vivre yo lukaka débrouillez-vous po vivre article 15 mama débrouillez-vous po vivre sala lokola ye ba west africain mama sala lokola ye bampotolokeshi ye mame so nateka mwa londunda mwa kopo ya masanga naloka mpo na vivre article 15 mama débrouillez-vous po vivre